Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Puso Lobito, nzete ya moselu kata kiri ngundu kaka ya monene. Tembe esili, ba jaloux bakufi, ba faux compte pe bakufi. Lala lulala bulu yeke bataria. Bandeko, napesi bino mbote ya Yesu Kristo ezala na bino semaine mobimba. Vraiment Nzambe alola atouche mitema na bino, apesa bino oyo motema elingi bino. Bandeko, nalingi mpe naloba likambo moko boye. Bandeko ba misusu babengai ngai, ndeko moko abengai ngai, oh, na répondaki ye kaka en tant que si na politesse, hein, na répondaki ye bien, tosololaki ne. Bandeko, soki bolandi émission na ngai ya nafingaka te, toza na bino wati, boyebi bato bafingaka te. Mponi bokonfondaka bato ya mponi biso na communauté na biso tokonfondaka kofinga na vérité. Nga nafingi bino te, oyo ofingi bandeko na biso ya bango, nakofinga bino bosali nini? Nafingi bino siko bosali nini? Parce que namoni quelques personnes mosusu babengi nga, mosusu yo to nafingi te. Nalobi na bino boye, nabi tala likambo ndenge elekaki, bandeko na biso eloko basali boye boye boye, eza kofinga te. Nazoloba siko mpo napesa, nazopesa information na masse mpo boyebaki ndenge toza kokendele. Siko bino bokolobaki nga nafingi parce que mpo na nini? Bangole nyonso wana oyo nga nayebi bango, tosoli na bino kaka bino wana, kaka bino toka seke boyebi makambo na bino bosalaka. Nga natangaki komba mutu te, nafingi mpe angolais moko, mais siko bozositraka mpo na nini? Émission na nga kutu nasalaka na français te, nasalaka yango na linga boso. Sikoyo nasalaki na français parce que soki tobi tolanda mingi, bato misusu baza na incompréhension. Bayebisi ye kaka moto ya basentiment, mbala moko abandi ozwa yango au sérieux. No, landanga bien, nakofinga bino bosali nini? Nga nafinga bino sikoyo botalaka elongo yango na soni, botalaka bato baza baimpoli na soni. Ngambo naza bien ede, nakofinga bino sikoyo na nini? Botika badistraction pambala pambala wana oyo te. Bo nakofinga bino na sens nini? Nalobi réalité ya likambo ndenge emonani, yango wana tosololi. Nakofinga bino mpo niko ndeko na nga, nakofinga bino mpo bosali nini? Eloko moko te. Nakofinga bino mpo na nini? Totika badistraction wana pamba. Nafingi te. Soki ozokomprendre lingala te, benga ata ndeko moko ya motema malamu aexplike émission na nga ndenge ezalaka. Merci. Bandeko, naye koyebisa bino lelo lisolo oyo ekweyeli biso na communauté. Nga moko mutu nazalaki na kati ya lisolo, namoni yango na babeteli nga te. Bana membre, eloko nalingi na banda yango: soki nanu mona mbanda na yo te, koboma libala te. Bamama, bolandanga, soki nanu mona mbanda na yo te, oyokaka me omona te, mama, vanda, vanda na libala na yo. Libanda eza molunge lokola nini jour ya élection. Keba, nalobaki yango mpe na TikTok, nazozongela: soki nanu mona mbanda no te, mama, vanda. Nayebi ntina nalingi nakotela bino. Tokendaki matanga wana na ndeko na biso wana, na ndeko na ngai wana kota comme la ville wana. Tokendaki matanga, yaya, toke matanga wana, aye komema mpo nayebaki bango, toyebanaki banda Kinshasa, on était vraiment vécu ensemble, toyebani mwa mingi. Aye koyebisa ngai, ndeko na ngai bobi, mwana biso wana akufeli mama. Sikoyo ya obenga wana mama leki na ye, mama leki na bango. Toke mpe kuna na comme la ville yango, tovandi, yaya, nde mpe tovandaka, bato mpe bazoya, bazoya, bazoya. Nzoka ndeko na biso wana mwasi aboma libala. Ndenge nini aboma libala? Parce amona mbanda te. Eteya bino, amona mbanda te, ayokaka. Tunaka bato bayaka koyebise cousine na ye na camarade. Nzoka cousine ne na ye déjà na camarade ne babetaka bale moko bo mpo babotole libala. Yaya, mobali wana mobali malamu. Bandeko, moto abetelinga te, nga moko namoni yango. Mobali malamu ye aza na mabe na ye, me malamu eleki ebele. Mwana bana membre, soki na eza te ote nde nani pa Simon ya Simon ndita mosolo kote, nakoteli mutu te, nga moko namoni. Bokeba na baerreur ebele, bokeba na basentiment, bokeba mpe age soki epusani. Yaya, luka moto bolalaka ni, on ne sait jamais. Faites attention soki na otelemela likambo wana. Ndeko na biso wana, yaya, mobali abongisela ye ndako epai na bango mpe asala oyo bobenga tumonana. Ye kutu azwi chance, bapesi mo everves na bamisu kutu bazwi te. Yo ozwi ngolu wana, batela ngolu na yo. Ndeko na biso wana, nzoka azalaka na mobali nde abakolinga garçon moko mosusu. Bagarçon bayaka kotia bato bambriema na bafoyer wana. Garçon bautaki Turquie, Turquie, Grèce, nde ka bakatisaka ndambu ndambu, baya nzambe wana. Boyebi ka nde bango bakoma kobebisa bato bamabala bana wana. Ndeko na biso wana mpe aye kovanda wana mama eh, eloko te o te. Bakamarade baza koyebisa mami, tomoni vie boye, ye mpe kuna motema ebebi. Oyo bayebisi nga, bayebi so bakangi foto, bakangi foto te. Mais mikolo ekomi so balingi bayebi so lika il faut boye bapreuve, tokomona bavideo nakangi ka yango, tala bango. Mais yo sikoyo bazoyela eloko te, bazoyela na monoko. Il faut za motu motu ezosala te, oza moko oyokaka soit en trois lettres, soit à quatre lettres, yango oza lokola moto ezosala te. Mama, boteyama yango wana. Soki naoloba verité, yango ezoswa bino. Bamisusu oyo te bafingi bo bafingi te na nzoto. Basi misusu wana mayela kokoka te. Cousine wana biso mona bake kuna, baza komela, baza nani. Mobali wana kuta azalaki te na idée ya kolinga moninga na ye te, cousine kolinga bango te. Ye bazwa kobetele masolo, motema ekomo bima. Yo lokola okomosakana na ngai, bazoyebisa ngo ozobima bo, ozokende bo, nakolakisa yo. Okolakisa moto, ifo ozala na preuve. Ndeko na biso wana yaya, nzoka sa akomaki nde na bolingo. Garçon wana ya tir ya Grèce wana, sa akotaki nde balukaka lukaka kaka boyeko, baya bakutanaka soki na Chateau Rouge koswa biloko, balingi bameli mpe epai ya Mbuta Lombi, baa mpe bata kopolokopo, bata kopolokopo, bata Mbuta Lombi eh, baza komela kuna mpa Mbuta Lombi. Bakutanaki kuna parce que kuna ezala référence ya kuna epa Mbuta Lombi. Bato bautaka bangambo wana ya bandambo, tokutanaka kuna biso nyonso ya référence wana. Soki outi Turquie, Grèce, Angola, mboka wana nyonso référence yango wana epa ya Mbuta Lombi. Masanga mpe ezoza so pio makasi te. Nde nayokaki bayebisi nga bandeko, mwana mwasi wana papapapapa asiliki. Mais mobali soki akomi kuna ote, soki kaka ndenge wana, ngano tokokabwana. Nakomomona mpo mama moto afutelako ndako, azolatisa yo, azolesa mama na yo, azolesa baleki. Yaya, epesami na motu nyonso. Ndeka mwasi, epesami na motu nyonso te. So nazotelema, nayebi ndenge makambo elekaka. Epesami na motu nyonso te. Mama, mibala ya malamu baza so mingi te. Soki ozwi mobali no malamu, mama, vanda. Mabe na malamu bobongisa. Soki mpe nano yoka omona mbanda no te, mama, vanda na yo. Ata omona mosuku, okosala nini? Okosala nini? Ata omoni oboma libala mpo omoni mbanda, buzuba, eh? Soki so oyebi koma mbanda, mbanda sa ayebi point faible na yo, okonyokwama libala wana, okotika ata eloko eza nango ta banda kosala kaka motu pasi. Akoluka ye mosu lokola ayebi point faible na azwi to rouge à lèvre, abeti botan to nelamba pa po ebeti so motema po tika ndako abana olukuli ba point clé moko bo po eswaka yo. Bino nyonso, soki oso peze ye, otiaki eka te, yaya, okovanda na yo. Esala mobala mosantu aza te. Eh, bana mambo so naloba bo te, okoteli bandeko nami te. Mobala mosantu aza te, yaya. Ezaka il faut kobongisa mobali, nokutana na ye, bose comprendre buo pia. Yaya, mwasa mosantu mpe aza te. Mobala mosantu, soki bokutani na eloko no abie, yaya, vanda. Libanda etondi molunge, molunge depuis kipomba, tembe na tembe. Yango oyo bandeko na basi babomi mboka. Ndeko na biso na mwasi, yaya, aye koboma libala. Ye azoboma libala wana, cousine ye akomi obima na mobali ne, bakomi ndako moko wo. Camarade moto apesi cope wana, eteya bino. Bolingi bilobaloba, bolingi koyokayoka makambo nyonso, kopanza sango. Soki ayaki camarade moto alingaka azwa makambo, cousine na yo, cousine, mwana, mwana tata mwasi na bino, moto akota na ndako ya libala, akoyoka nga nabaki na koloba. Tokovandi mpe na matanga, yo moko ebosani biso bato asongisongi te. Tovandi, mama yaya modeli, mwana mwasi wana aza kolelela ngabi kolela oyo ya kosimba ah mbongo te. Nga natali kaka, namoni liboso kolela ngabi ya mosusu eza nango normal ya mwa baséparation. Yaya, kolela ezalaka neti ozokwea bi. Ngabi mwana mwasi azolela ana mbongo te. Ndenge nalobaki, natineli camarade na ngabi: tala, botika kobenga benge mingi. Soki babi babenga ye neti ezalaka, tobenda na pembeni, tosola mama na ngai. Ngabi: tala, aya eloko te. Ote yo olinga kolobaloba mingi, olinga. Ngabi: tala, nalobi mingi te. Tala, bokoboma mwana mwasi oyo, aza na eloko te. Yaya, zalaka te na mwa 5 6 bombaka na fokolo kuna na Dubai, on ne sait jamais. Ndenge namonaki mwana mwasi wana aza na eloko te, yaya, aza na eloko te. Abimisi 200 dollar, 200 euro, bakunda moto na 200 euro. Eteya bino. Bacotisation ekomi na bato, biso bato ya songisongi mpe tozalaka tosangaka te. Mama na abobisa libali, mobali ya nani bonga mpe naosala kwaka, naosala kwa, nazokosa na ngai mosu kotala, nazokanga kaka mwa masolo ya bapesa ye boye. Mobali wana aloba ne boye, mobali ya bato azoyede abomi libala kozwa ya naye kotala mobali yango oyo aza na ye. Ngai na bakokanisaka bamembre ya famille ya nde babongisaka bakiti. Ngai mwana mwasi nzoto ya kitoko oyo, mama, mwana mwasi kitoko, mama atela kaka atela, eh? Eh, nzoto mama, tala ngalula mipenda milangi, mama kofinga mwana mwasi wana wapi? Blaise Mandulu, mobala ba problème. Blaise Mandulu ye wana mobala ba problème, nani okofinga mwana mwasi wana wapi? Okofingele wapi? Tala mobali, nafingi ndeko nango mobali mamingabi, eh, oyo eza susu oyo ozorekile na vide ya na kotala mobali. Mobali moto akala, moto madaila te, moto mandradeli aza lelo te. Bato batekelaka lumbu bapiso, moto akala aza moto akopolokopo. Ngabi oyo malikama malamu ekebimao naseneli kamaka ngabi oh, mobali nango yaka na ndeko na ngai nakoya kosilika pamba. Ngabi nani mobali yango? Babi eh, tala garçon ngo ye wana nde bato ya natali mobali yango batela neti bajoueur ya kala banda kotela na elongi. Bajoueur na biso ya kala banda kotela, bazwa bacancer na elongi. Na baya na biso ya kala banda kotela kaka na elongi, eh, kotela na maboko te, na elongi. Bajoueur ya kala batelaka kaka na elongi, bacancer. Natali mwana moto, ngabi mwana mobali aza moto alelo te. Oyo alandaka sene boloko, akangi kate nani moko akufi na pema. Oyo linioko bachasseur batika na nini, na nini, na bilanga ebota fufu, ebota kwanga, ebota nyonso, esalaki mpuka yango moko. Ngabi ya moto alelo te. Ngai mwana mosa abebisi libala. Mama, mwana mosa oyo akoma okoma moto ya kala, asa kombia moto madaila takala, bango nyonso batakopolokopo ya nzoka. Sikoyo baye kosignale mwana mobali, mobali nani akala, bato kake eh, te to eh, nani nani songolo pakala bomama na bango akufaki, tozokende matanga ya mwana mobali wana. Ye na jipe aye ntina matanga ya natali mwana mobali wana, namoni bacritère mwana mobali na juge te, eh. Namoni mobali ngabi, ah, me mwana mobali osuku problème, eh, ye mosu ngabi bango balalaka nde balamuka na ye mosu ayebi likambo ya mobali na yaya. Natali, nayebisi bino ndenge bandeko na nga, mwana mobali wana moto akipe biso na matanga wana, ex na ye. Eteya bino biboyaboya, biyokayoka, bifuatafuata. Ntango kaka mwana mosala mpe aye apesi garçon wana, ye avandi nga neti awa, camarade na nga akomosola, abengi biso kaka ndeni siko makambo eza ndeni. Yaya aye na bamasanga, aye na bamai. Nga soko nazotuna, nga biko azalaka na mibale mibale sikoyo te. Camarade na nga explike nga bi, ah, posho mwana mama na nga mobali ye yo oyo tolingaki ake kozwela biso nini sosa lupango mpo na kolia ekele malamu, bayiba to bateka ye yo aza ta nini te. Mama, zwa mobali oyo aza na maturité. Kozwa mobali te mpo omoni ye na mandefu. Keba, taba mpe azalaka na mandefu, okodoka. Zwa mobali aza na maturité. Komeka mama kolinga kozwa mobali oyo abulu yeke te, oyo ata aza mandefu alataka kitoko. Keba, taba mpe azalaka na mandefu, ekoteya yo. Mama, mwana mwasi wana mpe eh, mwana mobali, mama aide modele moko Ibrato pia na mboka eza ya koyinda na biso. Modele azo yaya masanga biloko apesi mpe koza ndenge nazoyebisa bino, ye moto apesi mbongo mwana mwasi wana akende Kinshasa, eloko moko te, akoma kovivre na cousine na ye. Eteya bino bamisusu mpona ngabi yaya mwana mobali ya motema malamu boye. Bana mama baza te, ah, bandeko nanga bazaka susu te, eh, ngano toboyana tobota mpe te. Eh, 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 yaya bosala baerreur wana su te na vie. Nazoteya bino parce que nalingaka bino bana membre oyo. Nazoyebisa bino so bokozongo serie te. Soki omona na mbanda, kolinga mpe te oyeba komwa mbanda okende yango wapi. Tika moto na moto fait sa vie na ye. Tika oko mama, soko so oyebi mbanda no, ayebi point faible na yo, akonyokolo boye. Omoni kaka elamba kolinga apesa rouge à lèvre, toi okende yango bongo. Oyo nani atiaki bitumba, ayebi ke bokobebisa ye, azoluka mpe aremplace yo. Yo ozoyeba te sa course au pouvoir. Patricia Longomba misi bwesange, ndeko mwana moto na biso. Koyoka yoka te bana membre, okozanga ebele. Koyoka yoka te, eza na ntina te. Leon Mboma, mobala, mobala suka suka suka. Leon Mboma na Autriche. Soki ntango nazoloba nalobaka bo ote alingaka biso te bana mama mabe esi ekoti kote nyonso. Didier Lacoste mongongo ya bana Kin, mabe esi ekotaki. Selo Slam tata mapasa nabimisi nyonso. Juno Mumbafu na Londres ekiri wana nyonso wana bekiri oyo wana tokuta ekiri ya Didier Bolafa na Londres ekiri na bango bapesanaka toli te bekiri moko ya tsa mouvement tsa mouvement masolo akala bato ba tsa musket bato akala ekiri ya ba Didier wana e Didier Bolafa bato akala Fineline Mukanya, modeliste munene suka na Afrique du Sud. Nazozela elamba yo mpe mosusu Fineline Mukanya, tindela nga elamba na nga. Makambo ebandi ya ndenge mwana mwasi na ke Kinshasa, moto akundeli ye mobali nani ex na ye yaya eteya bino biboyaboya biyokayoka yaya mobali wana nde namoni ye aza moto ya malamu. Ata nga nakosala na nga te, nakosala ata nga nde naoloba nakosala te, nasali nini? Osokoma na engagement na yo te o te. Bato misusu oyo akoma na cousine na ye, topekisa mwana mama, mwana mama ayokela biso te. Moto akenda mosika te, alinga cousine na yo. Lelo cousine moto azodonda, akoma kotonga akoma Kinshasa wenda kwenda. 200 euros bimisi bokunda mama. Bongo mbongo nyonso ozala ya ndako aza na retard ya 6 mois. Aza, ndenge azozonga wana aza na ngambu kutu kuna ndako na biso aokende foyer basangana na banani oyo kuna bamali abanda koyoka chachacha kuna babwakela bango soyi na couloir. Okotuna nani zala nani te, zala voisin malin pika pende soki aza mama oyebi kaka bango lolo lulala tekele bumba mboka ya koyinda wana makambo nyonso yango wana ndeko na biso wana ya mwasi erreur asala. Nga napesi nanga mbote epai ya cousine na ye parce que bazoyela makambo mobali yo moko motu fo ezala okopesa bango foti nini bango bazosala course au pouvoir na yo mpe cousine wana ata yo, ata mpe yo mpe cousine okokoma na niveau wana te, okoma na mobali wana, mobali wana alinga ku nga mpe nabi mobali yango mpe asalaki nde malamu mais il fallait pas alinga cousine na ye. Sikoyo baza na bango cousine moko mpe ya nini te, cousine par alliance. Ngadi asali bongo parce que boandiraki te cousine par alliance, mais na par alliance mais bosa kaka aza kuna te. Fiala alobaka bana bango bandeko te, mama bango ndenge ayebisa bango. Eteya bino. Olingi moto nyonso kobetisa lisolo, olingi moto nyonso koyo yaya moto ayokaka mama eloko eleki vanda eza te, otika tika okoki kozongela mais eloko eleki vanda na tozwa solution eza te. Bana mama nakoso bino te eza te. Claudine Eyale, la femme de Valère na Grenoble, eza te. Micho Mazebo, bancien élève ya motema piko, bango wana. Tosala kobone makambo esebi ndeko na biso na Kinshasa kokunda mama mwasi ex na ye moto atindi bana mama eteya bino eloko nyonso ko bobongisaka mwana mama ya mosusu nazotelemela bino bandeko na nga bozala ba erreur ebele yaya libala elengo ezalaka yaya kozala yo moko na kozala na mutu eza ndenge moko te. Biso malamu kutu mibali mosusu nga nde naza mo nasepelaka na ngai nazala nga soko la tala etat d'âme mutu wana alingaka azala ye moko, tala ye bien, tala ye kaka bien, oyo nalingaka mobali te nkeba bon so aza na ba mari de nuit okoyeba ndenge nini bapekisi alinga mobali bo soki aza na ba mari de nuit okoyeba kolandaka te oyo nga nalingaka nanga mobali te, nga alingaka nanga mwa keba na phrase wana yaya akosi yo landela etat d'âme ye mosusu ye kuta aza na libala nde malamu azotisa obulu yeke mpo nini abetelaka masolo ya libala nde te ayaka yo kaka obetelake eteya bino parce que bolingi koloba pambala pambala masolo na bino na motu nyonso. Tala motu kobetela, tala motu mpo koyebisa butu malamu, bosala malamu lolo lulolo.